ton nom est merveilleux, ton nom est merveilleux, le Dieu de Dieu, le Dieu des temps et le Dieu des circonstances. Oh Alléluia, personne n'est comme toi. Nous louons Seigneur, nous bénissons ton nom. Merci Seigneur parce que tu es ici. Merci Seigneur parce que tu es présent. Amen. Amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, nous savons que Dieu est au milieu de nous et il a un plan merveilleux avec son Église. Il veut nous parler encore cet après-midi. Nous savons qu'il ne peut pas nous laisser. Nous savons qu'il est présent dans le temple. Nous savons qu'il est avec nous ce soir. Amen, amen. Atika kibisote utaibandeli ya semaine azombatela biso jour après jour tozomona loboko ya nzambe. Sambazali kolo ya nyonso yango wana tozokende kobetela ye maboko pe milolo semaine oyo nyonso mobimba tozoloba concernant le fruit de l'esprit, les fruits de l'esprit. Tolakisaki bambuma ya molimo ndenge nini esengeli tobota yango. Depuis lundi tozali awa tozoloba esengeli kobotela nzambe bambuma. Elobi na biso na Matthieu chapitre nango 3 verset 8 à 10. Il y a ezoloba nzete oyo ezobimisa bambuma te bakokata yango. Amen, amen. Après tozalaki koloba sikoyo ekosenga tobotela nzambe bambuma ya ndenge nini. Depuis lundi tozoloba molimo mosantu azalaka na bambuma oyo atiaka na kati ya mutu to oyo asengaka mutu abota. Amen, amen. Mbuma ya liboso tomonaki ezali mbuma ya bolingo to amour. Wana tozali na Galates chapitre 5 verset 22. Tutandaki que le fruit de l'amour, amour kolinga nzambe na motema na yo nyonso, kolinga pe ndeko na yo na motema na yo nyonso ndenge omilingaka. Toevoluaki tomoni ke na mbuma mususu na kati ya Galates chapitre 5 tozotanga yango dans le nom du Seigneur. Galates chapitre 5 verset 22 esoloba na biso boye na français. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Amen. Amen. Et pour ceux-là qui savent chaque jour, amour, pour celui-ci encore déjà, joie, pour celui-ci encore déjà, paix, pour mon aki yango, patience, pour mon aki yango, bonté, pour mon aki yango, bénignité, na fidélité. Na papa oyo tozokende komona mbuma ya fidélité mingi fidélité toyebi ke ezali domaine ya munene. Mais je vais parler ce soir de la fidélité financière. Répétez avec moi, fidélité financière. Fidélité financière. Amen, amen. Toyebi malamu kina kati ya fidélité ezosenga biso kozala fidèle pour être nzambe na biso azali fidèle. Comme Dieu est fidèle, nous devons être aussi fidèles comme notre Père. Amen, amen. Sikoyo nzambe azwaka molimo na ye wana ya nzambe otobengaka molimo mosantu, molimo ya nzambe azwi yango ati yango kati na biso. Molimo ya nzambe, nzambe oyo azali fidèle, azwi molimo ya fidélité, molimo ya fidèle ati yango kati na biso pour que tobotela ye bambuma ya fidélité. Amen, amen.
Fidélité wana esali munene ba mususu bazusenga fidélité na kati ya libala, fidélité na kati ya musala, fidélité na kati ya makamarade, fidélité na kati ya armée kontraire kongote kontraire armée mboka na yote nyonso wana fidélité mais tozolo ba fidélité oyo etali mbongo. Amen, amen. Fidélité oyo etali mbongo na biloko misatu nde tokosimba na pokwa ya lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a liboso tozoloba l'argent d'autrui, l'argent qui ne t'appartient pas. Molimo mosantu atia mbuma ya fidélité na kati na yo pona mbongo oyo esalaka ya yo te. Amen, amen. Tozotanga na Luc chapitre 16 verset 12. Luc chapitre 16 verset 12. La fidélité concernant ce qui ne t'appartient pas ou l'argent d'autrui. Nazotanga Luc chapitre 16 verset 12. Biblia elobina biso na Luc 16 12. Si vous n'avez pas été fidèle dans ce qui est à autrui, qui vous donnera ce qui est à vous? Si vous n'avez pas été fidèle dans ce qui est à autrui, qui vous donnera ce qui est à vous? Il y a des soloba et ça dit solo parabole. Yesu azo expliqué batsali naïeba, ba travailleur naïeba, apôtre naïeba, disciple naïe. Yesu asolo ba boye et ça dit patron moko mutu moko azalaki na entreprise naïe, azalaki na compagnie naïe. Il y a elobina biso azui compagnie naïe apesi yango gérant. Akamba agere biloko naye patron aye kokende voyage malheureusement de milieu soloba gera tango amoni patron akei asi biloko wana asi compagnie asi entreprise abandi kobebisa mosala asi biloko abandi kokabola mosusu apesi nyongo azokende korecouvre mbongo te mosusu asombi asimongo abebisi yango alie yango. Biblia elobi elongo na biso ke après un temps mokolo musala aye kozonga mpona kotuna gérant natikelaki yo biloko na ngai makambo ezali ndenge nini. Passage soloba ke gera abandi koluka maloba asosanga yango asosanga nini akoyebisa mokolo biloko nde Yesu asoloba bisika tozota soki ozali fidele te ya kogere biloko ya bato soki ozokoka te kogere kompagnie ya bato nani akopesa yo ya yo? Amen, amen. Est-ce que vous avez zoloba fruit de l'esprit mbuma ya molimo kuzala na mbuma ya molimo ya koyeba gestion ya kogere mbongo molimo mosantu akota kati na yo pote nzambe akopambola de toutes les façons na iloba oyo tozokabola awa na yebi na nsima ya basanza na nsima ya inane 200 nzambe akopambola yo. Amen, amen. Alors il faut koyeba deja gestion ya makambo na kogere yango ndenge nini koyebisa molimo mosantu pesa ngai mbuma ya kuyeba kogere. Amen, amen. Benazobanda d'abord kogere biloko ya bana. Yesu azotuna okokaki te kogere biloko ya batu nani akopesa yo biloko ya yo? Parce que ye d'abord Yesu loba ngai nakopesa yo te sikoyo ngai na bolamu na ngai nyonso na kitoko na ngai nyonso na bonte na ngai nyonso na bolingo na ngai nyonso nakoki te kopesa moto mosusu agere biloko ya ngai nakoki kopesa yo te parce que ozali infidèle na biloko ya bato. Nde Yesu azotuna sikoyo nani na kati ya mokili akondima kopesa yo mosala alors ke biloko
biloko ya bato ozeraka yango mabe. Eske ya yo? Amen, amen. Tandanga na mokili ndenge Nzambe asalaki biso, mokili ezalaka na ba escalier neti oyo komata na kokita ndenge eza basala. Ezali difficile na ebandeli ozwa yayo, eza difficile na ebandeli mutu abanda na yaye. Nyonso ezalaka babandaka na ya mutu mosusu pour que on apprendre comment gérer. Amen, amen. Mutu abandaka ata mutuka baoyo nyonso basiebi kokumba mituka o bakumbaka mituka mingi bayebaki taporo na mutuka ya mutu mosusu. Ata ngai koteya na bandaki te na eglise oyo nazokamba, me na bandaki koteya dabord na eglise ya mutu mosusu. Ata kosala misala nyonso munganga to aza afongoli hopitale na ye, me na ebandeli azalaki toujours na nsima ya mutu mosusu kosala mosala ya mutu mosusu. Amen, amen. Parce que wana nde ebandeli ya biso nyonso koyeba kogere dabord biloko ya bato mosusu ezopesa yo experience ya kozala bon gestionnaire. Amen, amen. Mabe ezali wapi maintenant? Mabe ezali bato balobaka lokola eza ya ngai te na kozala fidele te, nazosela mokolo na kozwa ya ngai nabanda kozala kogere yango malamu to nabanda kozala bien. Non, ça c'est le contraire de ce que la Bible dit. Obandi d'abord okogere biloko ya mutu mosusu, ogere yango na fidelité, wana nde bakozwa ya yo, bapesi yo ya yo. Amen, amen. Kogere biloko ya mutu mosusu, Biblia esoloba, si tu n'es pas fidèle aux choses qui ne t'appartiennent pas. En d'autres termes, Biblia ezosenga biso ko Yesu azoloba na biso tozala d'abord fidèle na biloko oyo ezali ya biso te, biloko ya bato mosusu. Ntango bazopesa yango na maboko na yo, ogere yango malamu. Ezali mpe gestion wana ezali mbuma ya molimo oyo tozobenga fidelité. Nazoba fidelité mpe na ngambo ya kogere mbongo. Nzambe atia mbuma wana kati na yo, oza na kapasite ya kogere ata biloko ya bato mosusu. Amen, amen. Mbuma wana bato ebele bakwei mpe batikala jamais kozwa biloko na bango te, parce que ils ont été incapables de gérer biloko ya bato mosusu. Awa nde bato ebele batikali kaka kilelo babola bamasikini bapauvre parce que bakokaka te. Ntango azalaki na epai ya mutu mosusu kosalela ye mosala, azonéglige, azokoka te kotenir kaye to livre to journal ya comptabilité, azokoka te. Asolo ata ekompani oyo kwei lobi na kozala na yangai na kogere yango malamu. Soki ozali incapable ya kogere ya moto mosusu, Biblia ezoloba ata ya yo ekokweya, parce que moto aprandraka d'abord epai ya bato mosusu. Amen, amen. Nzambe apambola yo mpe afongola kati na yo mbuma ya koyeba kogere ata biloko ya bato mosusu. Amen, amen. Biblia elobi na biso boye ke yo mutu ozali incapable. En d'autres termes, Nzambe azotinda biso na kati ya fidelité kolakisa fidelité mpe même si eloko eza ya yo te, parce que lobi Nzambe akotia ya yo na maboko na yo oyo bana kogere yango. Alors ndenge olingaka nde tolobaki fri ya liboso, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, tu aimeras ton projet comme toi-même. Ndenge okoki kolinga te musala ya mutu mosusu epepe, ndenge okoki kolinga te musala na yo ebeba te, de même okosala
yango te okokwisa musala ya moto mosusu te. Amen, amen. Fidélité na kati ya kogere bongo to biloko ya bato mosusu to musala ya moto mosusu. Tosana Congo mingi pe na Afrique toyebi ke bamindele baberge bazalaki na Congo, basosiete pe na bango ezalaki, basosiete ya baberge ezalaki na Congo, basosiete ya bafrancais ezalaki na Congo, basosiete ya balmai ezalaki na Congo. Malheureusement ntango baye kokende baye kopesa gestion na maboko ya baafricain, baafricain ntango bazozwa bakompani wana bazoloba eza ya biso te, tika tombe biso yango, eza ya biso te. Bakompani ebele eye kokweya paske moto azogere azoloba wana azali étranger, wana azali ngai te, wana azali politicien, wana azali boye aza boye. Okomi incapable de kogere société na ya bato. Tala maintenant wapi tozali lelo na Afrique, combien de personnes depuis la société wana nyonso ekweya, combien de personnes lelo bazali na basociété basali société baentreprise minene ekufaki, bakongole bazairwa baafricain en général bakoisaki bakompani wana basoloba eza ya ngai te, ebeba bibili esoloba nani akopesa yo ya yo soki ozokoka te kogere ya moto mosusu. Liloba ya Nzambe tikala kaka liloba ya Nzambe ekokisama na nyonso, meme si olingaka yango te, meme si olingi yango, liloba ekokokisama. Soki liloba esoloba moto oyo aseraka mabe bakopesa ye te, esakoloba liloba wana ekoazala accompli. Oyeba kogere, oyeba te, tu dois apprendre que biloko oyo eza ya ngai te, musala oyo eza ya ngai te, esengeli na batela yango. Amen, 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 amen. Mbongo musala to eloko mosusu oyo bapesi yo eza ya yo te, esengeli obatela yango porke lobi oyeba kogere yayo. Amen, amen. Mbuma ya fidélité, mbuma ya fidélité etia kati na yo mbuma ya kozala bon gestionnaire, bon gérant. Loba bon gérant, gérant ya malamu, fidèle oyo nyonso akoki koengage yo paske na ebandeli meme multimilliardaire abandaka dabord na 1 2 3 4 5 peut-être asalaki mpe epai ya moto mosusu mpona koapprendre mosala. Alors ava okoma millionnaire ntango moto moko azopesa yo eloko ogere yango, Nzambe atia molimo kati na yo ya koyeba kogere biloko ya bato paske ezali stage ya kogere biloko ya yo. Nzambe alingi ameka yo ozala fidele ya kogere musala ya moto mosusu purke lobi ozwa musala ya yo. Amen, amen. Ya mibale ezali kozala fidele na biloko na yo moko, fidélité avec ton propre argent. D'abord oyebi eza kogere ya mingi ya bato ya bato mosusu metena ya yo, ezali mbuma ya molimo ezoloba fidélité. Alors nasoloba kozala pe fidèle envers biloko na yo moko. Bato mosusu mpe bato ebele bakokaka te kogere biloko na bango to mbongo na bango moko, bazokoka te. Okomona soloba soki nazwi mbongo odan 1 million de francs, soki nakangisi 1 million nakosala boye ya solo atravaye aye kokangisa 1 million. Maintenant gestion ya 1 million na ye wana alobaki na elongo na 1 million nakosala boye na bisika 1 million wana esala mosala kaka ya ye wana, adetourne mbongo kaka ya ye moko, alors que abundaki mpona kozwa mbongo wana mpona kosala mosala wana. Amen, amen. Pe azobeta tolo azoloba mbongo eza ya ngai. Mais tu te voles de toi-même,
Tu n'es pas un bon gérant de ton argent. Osoko kati moko sheria yo okoloba wiya solo ezali yanga tikana sala yango ndenge na lingi mais okosalike objectif ya yo ezalaki pour que okangisa kapitale moko obana koteka. Je prends cet exemple pembongo wana ya solo na kobondela na koluka ozimongo wana. Mais est-ce que otekaki? Est-ce que osalaki mosala wana? Ndio parce que ozali mauvais gestionnaire. Ata ya yo moko ozokoka te kogere yango. Obandi ba détail, obandi ba dépense, na fin na suka oye komi rendre compte que François a volé François a détourné l'argent de François. Je prends cet exemple là. Daniel a cherché l'argent pour acheter X objet. Daniel a gagné super mbongo wana. Mabeka ka Daniel ye mbongo ayi mbongo ya Daniel pour la mokele kobebisa yango. Est-ce que votre mbongo azoyoka? Amen, amen. Donc tu n'es pas le bon gérant même de toi-même. Nena ebabeli soloba qui te confiera dans les histoires. Nani akopesa yo parce que ata yo moko loba zambe 2020 na kosala boy 2020 esbandaki pesilaki même ton temps ozalaki incapable ya kogere yango. Soki bapesi yo ozala protocole ya président ezokokoka kogere protocole ya président alors que ya yo moko ozokoka te. Est-ce que nazoloba na motu moko? Est-ce que nazoloba na motu moko? Fidélité dans la gestion. Donc tu le gères comment? Parce que l'État c'est de l'argent. Mbonda, time is money. L'État c'est de l'argent. Alors toi-même d'abord ton temps, tu le gères comment? Soki osa fidèle na yayo peut-être lolo kozala pe ya moto mosusu, mais tu n'arrives même pas. Tu te voles toi-même ton temps. Tu es distrait devant ton poste de téléviseur. Tu es distrait devant l'iloko presque nyonso liboso na yo. Oye komi rappele nalobaki na kokende na Pascal retard yo moko pato ya yo moko me osomi iba yo moko ndelo na ye koyebisa yo molimo mosantu asunga yo otonda na nguya ya nzambe ya kozala fidèle ya kogere mpe biloko na yo meme kogere ta na yo ozala fidèle. Amen, amen. Ozala fidèle ya kogere mbongo na yo ozala fidèle ya kogere biloko na yo même des petites choses. Parce que Jésus a dit son Luc chapitre 16 verset 10 et soloba celui qui est fidèle en peu de choses sera aussi fidèle en beaucoup de choses. Où est-ce qu'il fidèle à l'eau aujourd'hui c'est là où comme un milliardaire ton millionnaire pour que ça soit fidèle. Non, la fidélité commence en petites choses. Amen, amen. Biloko ya mike mosusu alobaka te omoni nakoki kosala boye soki nazwi ebele moke wana ozozwa ozosala eloko moko te moke wana ozozwa ozokokata te kobongisa programe na yo par rapport ya moke soki ozwi ebele nde okokoka non okokoka te parce que moke d'abord osa ezopesa yo folie sikoyo 10 000 ozokoka te kolala soki ozwi 100 000 okozwa liboma te. Tu dois être fidèle d'abord na biloko wana ya mikelike et j'appelle ça le fruit de l'esprit, la fidélité. Bible ezoloba na biso na Galates chapitre 5 verset 22 la fidélité en quoi? En tout. Et aujourd'hui je dis la fidélité dans la gestion de l'argent, ton propre argent mbongo na yo moko ozala fidèle est capable de gérer ça. Atesa muke loba amena pesanga ya mena ya bien atesa ni muke ata mbongo esa muke sala fidèle de longo na mbongo wana ya muke. Amen, amen. $10, $10,000, $100,
100 000 $, ozogérer yango très bien. 10 000 francs, ozogérer yango très bien. Bible lobi la grâce maintenant va te localiser comme on a que mutu moko kuna azali gestionnaire. Oye l'histoire ya David. David azalaki na bilanga asobatela bampate ezali babete mobateli ya babete na monoko mosusu nde idio alai kobatela baidio babete so bafini balikoza bete eza kokoza bolole sikoyo azalaki kobatela babete bana mwana bampate me ata azali na nsima ya bampate andimaki te kosi eliampate naye. Amen. Nzambe alokalize David par rapport ya motema wana na kati ya bilamba alobi David akoki kozala mokonzi ya mboka. Amen. Parce que seve na yo ekoakompanye bisika nyonso kokende dokima moko ekozala wana bakotuna asi asala wapi pe ya ye moko asalaka yango ndenge nini. Amen. Baoyo nyonso baevoliwaka lelo mpe na bamboka mosusu avant voyager batunaka yo releve bancaire na yo na banki na konte na yo ya banki mbongo eza ndenge nini. Bazotala bapesa yo visa mbongo ekotaki pe ebimaki avant ozwa visa bamboka ebele batunaka yo yaka na mikanda na yo ya banka toyeba eske oyebi ata kogere mbongo na yo. Amen. Apprenez à gérer ce qui vous appartient. Wana ezali mbuma oyo esengeli kosenga epai ya Nzambe kopondela koloba na Nzambe molimo mosantu sunga ngai nayeba kogere. Amen. Nasoloba le fruit de l'esprit, fruit ya molimo koponda na nguya ya Nzambe ezali malamu bekoposana te kedengo zomata na nguya ya Nzambe mpe akopambola yo. Amen. Alors kozala te mutu oyo asa na onction mais ayebi te gestion. Kozala te lobi pasteur to prophète mais oyebi te que tu dois gérer aussi l'argent parce que koadministrer pe bato kokamba lingomba kokamba église mbongo ekolanda yo peut-être eza bakofulukisa ministère na yo akofulukisa yo mbongo ekolanda yo mais est-ce que aussi ofukama mokolo moko koyebisa Nzambe la gestion financière na kogere mbongo ndenge nini lelo Nzambe avisite yo apesa yo mbuma wana ya molimo ya koyeba kogere nyonso oyo akotia na maboko na yo oyeba kogere yango na dimension adiro azolinga komema yo amema yo mpe na niveau otoli olobi na monoko ya sika mpe ozalaka bon gestionnaire pour olobi ozosala miracle mpe ozalaka bon gestionnaire. Lelo tuna bapaster ebele na bazi bamosusu bakozanga lona kaka mpona kozanga koyeba kogere kaka kozanga koyeba kogere mbongo oyo Nzambe azopesa bango totanga ozanga azopesa bango to biloko ozanga azopesa bango nazosenga yo mwana na biso yo ndeko na nga yo bien-aimé dans le Seigneur Nzambe afulukisa eloko kati na yo ya koyeba kogere biloko ya yo mbongo pe ya yo kozala moko ya batu oyo au-delà